Litangi. Mpo na nini bikolo ezali kosala makelele mpe bato bazali kosala makita ya pamba? Bakonzi ya mokili batomboki mpe bakambi basangani mpo na kotelemela Yawe elongo na mopakolami na ye. Bazali konganga elongo. Tokata minyololo na bango mpe tomikangola na bokonzi na bango. Kasi ye oyo avandi na kiti na ye ya bokonzi kuna na likolo aseki. Yawe atioli bango, agangeli bango na kanda, apelisi kanda makasi na ye mpo na bango, alobi: Ezali ngai nde natiaki mokonzi na ngai na Siona, ngomba na ngai ya bule. Nakosakola mobeko na Yawe. Alobaki na nga: Ozali mwana na ngai ya mobali. Na mokolo ya lelo nakomi tata na yo. Senga ngai mpe nakokomisa bikolo libula na yo, basuka ya mokili bozwi na yo. Okoyangela yango na bokonzi ya ebende, okopanza yango lokola mbeki ya mabele. Yango wana bino bakonzi, bozala na mayele, bino bayangeli ya mokili, boyoka likebisi oyo. Bosalela Yawe na kobanga, mpe bosepela na kolenga. Bopesa mwana na ye beze, noki te akosilika, mpe bokokufa na nzela na bino. Pamba te kanda na ye epelaka noki. Esengo na bato oyo bazwaka ye lokola ebombameli na bango.